au changement de sexe. Osa moi mobali. Olengi moi moisi. Est-ce que bondemi que Yesu azana makoki? Yesu atuna kabatu na kati ya makomi alobi. Est-ce qu'on dimi que je peux faire ces choses? Voilà. Ce qu'on dimi au Monica Adenyoa. OK. Toi esprit de mort, je te chasse. Out! Esprit de mort, sort. Esprit de mort, sort. Out! Out! Toi esprit de mort, sort. Sorel. J'ai dit Sorel. Sorel. Fire. Fire. Batika yo. Oui. Mwana na yo. Oui. Ah. Yo sali nini? Pona nini? Olingo boma e po akosunga tata na yo na. Oui. Tata na yo na. Maintenant bana. Sanga to bana. Oh. Bana. Hey. Kangamu na kuna. Bana. Nzela ya bana oyo eza na libumbu na ye. Bino mosi bomoni etwali ya bana wana. Oui. Walelo zo mona makamu. Mwa bana babota mina te me baja misu lisu misatu basi ba moni etwali ke vi ya mama ekobonga na nzela ya Moni mama na biso na visa koko na ende advance ndako wana toke ko sambela munene wana hawa kitoko azofutela koko na ye koko mama na yete ça c'est koko tu vois ça dit mwana mama wana mwana na ye aboti garçon aza footballer mais azo soigner koko na ye pas même mama na ye koko bongo mama na ye so bango mwa monike hawa etwa les ali Ako bongi sa mama, ba parent, tata na mama na ye, bongo ye mama. So bango ba moni, loko ikamu singa ya mwana. Ifu ba nanzame ba kola, ba moni deja. Bebizo to mwana kate. So, bino bolingi ba na oyote, bolingi? Na, tolingi te. Bino ne bozo bimela ye na songe. Oui. Esprit de mort. Ngai. Ya solo. So boling bo boling bo bo maye. Bo maye coach ni so mana les da. Yata. Ta ma yoto. Coach ta sala. Na ba fiata na ba fioto confier sala. Kaka ta. Dayo. Nga na sali nini? Ya kaka na papa tayo. Na papa tayo. Na kumbongo ma te. Ikristo. Na kumbongo bana na yi. Na kumbongo ya kumbongo. Bino bolingia ya na eglise oyote. A baby saka misera biso. Oh. A baby saka mema na neki na ya anyoso. Soki azo yawa. Sabiso malalas. To tse to kumbongo ma ina. Oh. Bozolotisa bandoto mabe. Akufa. Tangu azo yao azo bemsa makamu na bino. Ozolo ba mingi. Eloko nini ezawa oyo ezo bemsa moto. So moto ezawa. Bolingi angote. So bino bolingi akende na eglise nini. Bolingi akende wapi kasi. Yes, sir. So awa moto izali. Bolingi angote. Ayena bande kuna ye. Ayana fa ali na bande kole nyo sa bebi mako ali ya sa mwana ni bosto. Ala baka toko kwen fa te bosto. Kuse ya zamba papa dayo. Toko mamwana kwe wacha nitu mwana lesi. Toko mwana kwe to pesye pasta.
Okay, lelo yo kangi ngai na kombo ya mokonzi Yesu Masia na fungoli mai ebima yoso azobota yo oyo zalabas mabele zambe nanga sali na dobi efungola mnoko emela yo emela yo emela yo libere bana na ye libere Nabana. Nabana. Na makila na Yesu na lobeli sex sex alobeli alingi sex ya nini alingi mwasi na lobeli sex wana echange na balusi sex ya mwana na kati na yo echange longwa na mobali ekoma mwasi yes changement sous naturel merci Seigneur Jésus aussi au sali bala na mbala na kati esika. Merci pour le changement du sexe. Azo bota mwana mwasi. Yes, ikapala nama yata kapayatege. Eliapa yata bayato bokoshia laba. Yes, in the name of Jesus. Yes, in the name of Jesus. Ira bakataya. Ira katabaya. Changement de sexe. Changement de sexe. Changement de sexe. Changement de sexe. Yes, ema boshala. Changement de sexe. Yes, intervention surnaturelle est au Salema. Yes, changement est au Salema. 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 Au nom de Jésus-Christ. Changement est au Salema. Yes, ikapa, ikapa, makaya katapa, eke eke parakata, po pa yeneke, aya aya patege, orata kabaya, eso ekala baya. Azobota mwana mwasi, azobota mwana mwasi, yes, azobota mwana mwasi, au nom de Jésus, eso so prodi amala, to peteli Yesu mabobo makazi.